Bonjour la famille, c'est toujours Kil Masnakata Chronique d'Inès TV. Lelo, fona félicité, courage, y'a fali poupa, nandenge a beti na stade de martyr. En tout cas, public et yaki, fali a montré que azape na public et na niveau ya capital wana, batubayaki de partout, bien que image ezala ki penza ki to kote, bien que son ezala ki penza ki to kote, bien que Batouba déborda quitté, bien que Fali a retourné stade été, mais en tout cas il faut qu'on félicite Moussala Oyaouti Kosala na journée yalelo. Moutou nanga gina lobela sika eza moutou oyo, Marc Aouzi. Bande konanga ba golo a chaque fois en aloba wake. Moutou a bebi saka marketing ya fere gola. Eza batu oyo kaka baza na entourage ya fere mutu mubimba za kozwa ta ya kofinga Fali ole ya ko defendre art musique ya fere gola baza kofinga Fali combien de fois toloba ke eza na batu ba kofinga musique ya Fali eza ba youtuber ba chron ba fan mais directeur ya arte directeur artistique et aza koleka alobaki akotam akomibiembika komiboma tina niveau wana naze kozela journée alelo nayo kasoki amibumi soki azaka ka vivant lelo stade de betami batu bayaki batu batondaki tozomona ba images zalaki plein mais kamar kauz ozomona erba za ko benga yo soda soki soda makasi. Eza bien ndenga ki congolais mais ndenga musique boza ko boma fere lelo fere za okende ko beta na Côte d'Ivoire les 5 dans une semaine mutota moko ta zo lobela concert na ya Côte d'Ivoire kaka ko finga fali adversaire na bino boza ko finga e o bango baza ko finga bino te ska stratégie a fali eza ki bino boza ko sale la ka bango marketing bofingi ke ya okokate azana bafane soki ya Google Ads bomoni batu bakota ki wana sika lelo olia kufinga kafali toze la sika fere soki pia kosa la même chose tota la pe fere soki ya kotondisa ya ngonde sika kritike falaki e bandela apre konser ya fere gola nde tosa la kritike komona nani atondisi nani asala ki boy nani asala ki boy mais olio tuza kumona Fali abeti musique atondisi na ane oyu bato oyo basali événement après inosbi eza Fali et puis c'est leo pe asali makambo toze la sika le 25 décembre makambo nini oyu événement nini oyu eriche watanabe ya kumemela biso puisque ye mutu anonse stade de martyr inosbi abeta ki yango deja ane oyu Fali auti kubeta mais c'est lopé asala ki makelele na makamuna ya soki imka ilo biso to benga ka YMCA bomoni grandeur ya musicien eza alobi likambu asali pe yango alobaki kotondisa tondisi mais a raverser yango te différence eza wana a raverser te bato babukani te ba eloko ya mabe esalemi te comparé na makambu oyo wera sala na stade wana. Donc il faut toujours respecter les gras qui ont vécu. Ouera sali makambu, asala makambu. Ouera tikali unité de mesure ya stade de martyr. Tilelo po ouera beta kyango nan ba série ba télévision za laki ba YouTube za laki te. Facebook za laki te marketing ya pamba za laki te. Ba billet gratuit za laki te. Mais beta ki yango ba futa ki ba billet na bango ba sombi ba koti. Attendi ça qui a un peu plein et a craqué. Alors, Fali, les lots moni aux ufimbo à Mukolo, aux ufimbo à Mukolo, ya ouera, mais autant d'ici quand même, au la qui si qu'il y a quand même parmi Bao Bazakoya, aux appels à place et yo. Aux appels à place. Si Kamoutou Oyo, Bagolo, il faut battre la peine, nanani, Babandako réfléchir avant Koloba. Il faut bafungola pe ba marque ozi ni bafungola bango nini
matoi ba fina bango peza ba fungula bango ba lobela bango pena façoni na kosale la marketing ya vie na bango ya artiste na bango préféré puisque makambo otomoni na makambo azala asala ki alobaki c'est comme si pona ngai c'est comme si fere na fali ba solola kana bango on dirait nani fali bato basale la ke marketing eza bato ya fere puisque mutu nyoso boto so totali ba makambo nyoso ya fere bato nyoso ba lobela ka fere kombo ya fali fwezala na titre image pe ya fali fwezala bato balobelaka fali okomona bango jamais bazolobela makambo na bango batiaka ba banini ba foto ya fere na kati batiaka yango te parce que bango basalelaka fere marketing te mais bino bosalelaka fali mpo marketing lelo bozala komona défi oyo botielaki ye bango balakisi ke bakotia bakoya konini koprouve bino ke baza na bawario bango pe bayaki bomoni bien que etondaki plein te mais abeti concert na ye balobaki mbule kobeta mbule betaki nango ya muke muke mais après ça il y avait le bota abetaki abeti na ye tokopesa nani faute lelo tokopesa nani faute sika lelo il faut bagolwana bagoloise bafungola miso bagolwana bagoloise bazala ekenge parce que bozana droit ya échec été faire à lobby à kobeta concert ya stade des martyrs ce qui année prochaine droit ya erreur exacte puisque makamyo so bolobi pona fali bango sika bakolo bango pona feri ekozala sika défi puisque na répertoire nanini na car nanini na ba makamyo tuza komona quand même faut ko loba vérité fali ataza adversaire a feri aza adversaire a mutu nyoso bachela kaye asa beti ba stade ebele libanda a beti ba stade penda tomoni ba Chad a beti ba stade ba place ebele bien que na poto nde na poto pena ya États-Unis aza na popularité te na ba Canada ko to popularité zate mais na niveau ya Congo na Afrique wana aza na popularité na côté ya tomona ki na côté ya nini oyu Côte d'Ivoire aza na popularité makasi beta ka toni saka na nini Cameroun a beta ka popularité toni saka mais mutu oyo ki ko chela fali tembe penza na kilelo ezakaka inosbi puisque inosbi aza pe mutu aza ko oze abeti stade ane oyo abeti Chad abeti stade martyr pe ye le se aza musicien oyo baza ko chia pe na aza ko sala makambo oyo fali aza ko sala avec album moko sika mfere aza na 7 album fali pe aza na 7 album mais fali abeti makambo ebele par rapport na fere ba différence ezali tokoki koloba fere azamu ayembaka bien azamu bien azabu makambo bien makambo wana kote showbiz eza na tina penza te showbiz ya lelo eza beta osalaka ba sorti osalaka ba invitation ba concert wana eza okosa mbongo mais soki mutu azokosa mbongo te awa tozomona bato ebele kutu aba kofinga fere azalaki na prison ava prison fere azalaki libre aza kobeta te ava prison fere aza kobeta te sorti na ye soki ekopesa ye mwa mupepe ya sika ekozala bien parce que ye abetaka musiki ya bien aza na ba musiki penda ya bien soki sorti na ye ya prison soki ekopesa ye bopportunité anini ase depase po asala pe makambo oyo nano asala te akende mwa libo au-delà ya oyo asalaka ekosala pe bien mais sinon bafan obosepelaka na fere egola bobanda komesire ba attaque epai ya fali puisque makambo fali boza koloba mingimingi azaboye aza kosala makambo ya bien malgré ke aza na mongongo ya bien te naza kobeta musique malgré aza na mongongo ya bien te aza na popularité na ye malgré aza kobeta aza na mongongo ya bien te aza na public aza na public aza nani le plus aza mutu bazolukisa mingi mais na ki ane 2022 mutu aza le plus populaire le na ki 2022 eza inosbi puisque azalaki le plus sollicité na ba featuring abeti pe tournée europe américaine abeti stade ya lemba abeti stade de martyr donc abeti pe ba tourner na nini abeti pe tourner na afrique en tout cas na côté bato ba bimi libanda mingi na congo na kilelo eza
Fali, Inosbi, Nako Fiolomide, Bango Misato. Ponangai, et pour deviner Nangai Zakaka, Marc Aouz, il faut Ayeba, Makamwaza Koloba, dans les réseaux sociaux, il faut Bongisa Langage Nae. Alo belaka mingi marketing ya ferigola azwa mwa mingi soja kofinga ka Fali azwa tamuke ya kofinga me mingi za la promotion ya makambo ya ferigola puisque makambo alikela kana television makambo alika kolobela kolobela penza musicien na ye na television za la ka tamuke par rapport na ta oya ko lekisa pona kofinga Fali na ta ko pona kofinga Fali wana batu bazako yoka bazana kilosité ba kende koyoka makamuni ni Fali ya salaka ere bazo kende kuna c'est Fali ki gagne eza ferete c'est Fali ne mutaza ko gagne ba fe inosbi azana touré ya ya nini Afrique mobimba Afrique de l'Est kala mente album nzembo ya sika nouvelle chasseuse ko bima ba oboza ko sepela na inosbi naza ko lobango toujours bino ba to sepela na inosbi bobo sana te ko kokene kokone ni kokende ko télécharger banzembo ezana no na ligne banzembo ezana no am ezana no na ba plateforme bo télécharger ngo bo streamer banzembo wana boyo ka banzembo tozana ndeko na biso pe jizo azo préparer nzembo moko boyo donc boza la prêt pona ko consommer banzembo et puis nani mama na bango honorable Rebuchulo azana nzembo déjà buno moko bosi boyo ki nzembo ezokende bien ezokende kalamente plus de 300 000 déjà na kad na c'est bon azoko tambola bien bo continuer ko streamer ko yoka bango bo pesa bango pe poids parce que c'est génération ya sika bota la Fali a comme ko beta concert na age 45 ndé ta comme ko avec cet album pour beta stade des martyrs mais inosbi beta mon album moko ça veut dire que aza musicien ou il faut que soutenir il faut que simba to que ne le bosso to soutenir yé bo se pela bo partager ba image bo partager image to changer langage to lobe la musique na ndenge ya positivité to tika ba détraction moko ezangitina le loto moni ke Fali aza musicien penda ya solo asali makambo na ye mais côté son ezaki bien te image pezala ki to côté mais quand même a osé a beti concert na ye na stade des martyrs et le roi qu'on félicite. Maï, moutouna beno gil, mas bo partager, bo s'abonner, bo commenter. Toujours dans les beaux et à la prochaine. Nazoya ka penza, nazoya kalamingite na makambo ya sika. Bo zala décider. Bye.